dépend pas na bolamu yozo sala pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza Kevin nazotuna yo nazotuna yo ozo répondre na te pona ni siko lingo yo bani Priska kosi on kanisa mama sana on kanisa la police o kanisa la police wa la police ni o kanisa lingo ba ka kosi akosi ni comportement na weza eza suki toko te oza ndokia solo wana ndokia solo pe banga mama leki na ote mwana mukina age na ozo azo loka bamba mama leki na ye muto abokoli eza bano babetaka ba mama na bango bano ba manka ba mama na bango ba manka mama ba respect bana kindoki est-ce que maman aboti ko manquer respect maman aboti ko bamelo oza misala mabe wana misala mabe solo lobanya ngozo bomba pona ni ngaza mama na yo nasa mama na yo na kolesa mutu te au contraire to sa ndé fort to kindoki wana sila naza na mwana moko kaka yo yo kasinga ko ninga mabe yela yo eza kindoki ya tani nga zote misapie ka jongo lelo funga maboko tia maboko na bongo nesika nango yo kanso ko mfutenga okoka te longa maboko nwana okanso kokoka eloko ya déjà dévoilé yo kasina nanga kobanga yo kasina nanga kobanga kibino bombi pa mwana nga na libumu yo kila ta mato bomiye ta kutala nga te ngale ba ki uza ndoki po mwa muke ko zale polo kwa yote okumofana nye ya beta ngati ya to bundati to besa na bunda na ndako Kevin c'est que olingi no kindoki yango po moto alinga keloko ta lobaka naza ndoki te mama comme il faut que naza na moti mama yo ni mama makasi na yebi kindoki te naza ndoki sko na ndimaka po bosepela mama ta bino mama leki akosi ko obela mama leki omoni mali no mo naza ndoki ndimaka ke ndoki makasi ta bino mama yo za ndoki te mama naza ndoki te keba kwesa blo keba yebisa ka vérité loba na ngai nakoboma mwana oyo naye koboma yo loba vérité loba vérité Kevin loba te Kevin ela bi vérité za ndoki te Kevin na mama yo kufa na naza ndoki te mama uzango nation mo wapi mama bo mama pa naza na ndoki te mama mama gadi na bambongo te mama naza ndoki te Kevin naza ndoki te Kevin na mutamba kasi bwepwani posta ko sona kamu akosi na yima leki naza ndoki yo ngole yana ngai mama ngai sina ngamo ko nasala mo kilolo ngola ngai Kevin mama omoni yo so bominga yo ozwa nini so bomingo kusi makamano se poni mama ndoki bwa bazoba baby ngando liko lekisa na bona ni ye kuna nani Priska alinga avi mutu bozu yo na ye bozu mutu na ye na koko bilali bozu bolongoli alinga lia coquette alia pe mama na ye yo le mwana Renate sko ngoli yangai ona mambo na yo ndoki tika lo bana muno ya linga bomanga pona ni alinga bomanga pona ni besute ko pese yeban ko be baby ko pa kindoki no ko bilele baby Priska yo na sandwich asandi na ndoki te mama ko bata ndoki pesa ka na teta fufu te na ndoki te mama uko Priska ko kuja ko kosa mama ko bazuto ko blata ni ndoki te mama mono asali bato ebele azoki da elenga misuni tala moninga dévoiler secret yo akona na yebi na ngelo ta ndoki te mama na ba pourquoi yo na yebi te na ni mama la tabino Mon Jésus est mon Jésus, tu m'as fait du bien, tu m'as fait du bien. Si vous avez goûté que l'Éternel est bon, approchez-vous de lui.
Nous avons goûté à tes bienfaits. Nous avons goûté à tes merveilles, Adonai. Tu es digne, ô roi, de recevoir la gloire. Tu es digne d'être élevé. Rémi, Ozoya ne va prier parce que son maman n'a pas sala, n'a pas bon de là. Nous n'avons pas mon lario. Quittez la main, c'est là. Merci beaucoup. Coupez la moutouli sur le thé. Maman. Mama femme. Wonderone. On est satisfait. Maman, vous supportez ma télé l'été. Maman, si on a su qu'à wapi vraiment. Yo, et ton mot qui maman pour la maison. Nana qui est wapi vraiment. Ni na wapi moto. Yeye ni moto. Azala dia po moto ni na moto mbo. C'est yo étudier bisenye. Bopesa ngai fongola, botindika, tindika, tindika atoleka. Kanyenyenyenyenyenye. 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 Bon, tala. Eh, place bando teka misapio nani kuna na lunda. Eta la soute. Hein? Abina ngope bongote. Bongote. Beta ka eloko afali asiko. Na obina na game. Baye susu. Banani. Soko bato komo ya wana ndi mabe banani baye. Baye susu ta bangaya. Kwa sababu libanda so bakeya po. Bache bangaya. Baye ko. Ya buzano kazi. Vano. Chest punasi. Ah, okay. Chest punasi. Okay. Baye. Okay. Chest punasi. Baye. Chest punasi. Ah, baye. Zara no calme, teta ya bu. Fâché. Yo za bien. Na bien. Bon zo binene ne. Yo ebite bataboy bakalma ba ona lo bo fo landa mo bilo na. Baye. Chest punasi. Baye. Mobali na ngai babwaki dadi maladi ndenge dadi akundama tala ndenge zongeli bango mama tala kindoki bakundoli nyonso mama na lona na sa mabele basakana na bachef coutumier tala makambo chef coutumier longo na mboka ekosala awa biso nyonso ndi tozambe akanga biso yo yebaka te mokolo nga kozika motoka ndenge olambaka awa tala nzongo mafuta ndenge zongelaka chance babenda ko liboko zongi boy oninga kozika ali konyo so meme bakata o likolo oninga kozika wa tala misala na bango tama mama na kome oya kizengi kuna moto esho
Il faut se coller. Toi, il l'a gâté, mais t'es là, on tourne les chauffeurs. Il ça m'a cambié. Quand on a ma caméra, on a la caca. Ma pango est pas. Ne sais pas ton moto ta lola fimbo ezo toka be kuna kotoka bakoni forme bazui mal à l'aise oyo ebande oyo yango nde naloba chaque jour wani eza ebandeli suite nango eza tande bosa tande bakomatala akomisa ngo minene aluka mvute mobali nanga mobali nanga koya mayenge mpa na ye sona miso makasi teki zengi yana so naza miso makasi te benga bino so batamokili yango oyo ntango likambo eza na moto yo koloba te siko ntango likambo ekomi na se ano yo komi koloba Aux Nzambe, le consolateur de cœur brisé. Yarngloa, to bondeli le quoi yosa me ponzi. Paix mon ici. Amen. Je crois dans la pandaï que nous décevons Nzambe na vie na matin. Nous sali sous. Maroko kota la mona na remi na misote. Moi, t'es en église. Dans la canisse, ma camoussa, qui n'a aucun candé matin. Dans la canisse, ma camoussa. Ceux qui font les embêter, moi, je suis en prison, je suis en prison. Et moi, je suis remis en prison. Et si je suis en la police, na téléphone, na benga ba na moura ba ya ko ramasser bino, ça m'a vite ça. Pourquoi tu as dit ça chanter? Yo yebi bitumbo na zanango. Oui, combien de fois on a combattu? Et pourquoi yo ko font la porte au côté ici infiltré? Ou ko semer semence ça m'a bien abomination au côté ici nanda kunanga. Wana posa ngala kufa. Te yebi sanga so na kufa sikoy. Oui, combien na zo ça sacrifice? Oui, combien na zo lukanzambe apesa na fils kata la moitié. Il y a pourcentage. Pardon, papa. Oui, ceux qui ont permettre le divorce, on a dit que nous divorcé. On a pas se fou comme papa. Yo na lebi ba justification. Au sali pour ça na yo, OK. Et là on a senga yo sali zaboy. Désormais maman, le quoi yo liaki otongi vanda kimia. Comme mekali susu te na matoi na nga na yoka papa na posa boy papa sala boy to tikala ndenge wana so za posa olien on pesa et lamba na sombela église to kendenzela moko mais désormais ngana yo to sali séparation yo na salon ngana chambre d'ailleurs chambre na kota ngote ngana na chambre ngana na salon mais eloko salami na bandela koloba na meka koyoka ngona mato ya mutu te na meka koyoka mutu ali misio na bandela lisu mais on a l'obine ya moyo sala je crois na za clair na yo nous avons pas mal aux adversaires na ngate na bala na mbongo na bisi mbongo na ngapo na bala yo alors tikala bongo conscience na wezonga bondela nzamba kitama ona ye na kokota na kata na éviter seulement réalité ni qui seulement Seigneur aux amosiko c'est la sorcellerie ou ça les a qui bondoki faut les canadiens Isaka de moi côté là faut retraite ko tu ba jeune mati montant na ngenge temba na papa. Merci Seigneur parce que la Christiane a déjà la vision. Hey! Coco, na sala bino nini?
nasala bino nini bakoloka nga nebela moi makasi boye bozaba ndoki bino mbale bobongana kati koko owangana kati te mzofuna likoshi lokoto oyo owangana kati machoni na yo pe ndoi nanga ozaka ndoki bandoki bokokanga te nga makila nanga eza bololo nga na mwana suka nzambe ngai en plus na mwa mutetela na mukongo te mwana bino nde sila mukongo ngai na mutetela mwana suka nzambe okoka te oki opesa mwana ya maliki rena ntango azalaki na zemi nde aveni mobimba oyo presque biso nyonso to towana ndoki koko bilala apesa biso nyonso tobomi mpe ebele ti bakulu na wana chaque poko wana basala batrouble ebomaka bato wana tomfutaka bango ti tobomaka bato ebele mama ya bavoisin wana na ngambo ya bapesi katolika kaka ana kati ya lopango Kevin, Nadia. Maman ngai te. Natotuna. Usulia pena musunya. Musunya muntu pena zolia pena. Mbele. So pa ko bilali mo talamba ngo. Oso alambi tolie. Je me suis ouvert à Kenda, malgré que je n'ai butu, tant là là qui n'a pas eu mon lit, mon éto Kenda et n'a une fête. Tu sais, tu as un ba 4 ans. Hey! Pour qu'on a fête, n'a besoin de Kenda ba couple. Ye couple non ndenge ni Kevin. Pour azala moi c'est un butu. Toi on a ba mi ba na monde na biso. Yo! Pardon, ma déguisé na limbisa na. To boda ba mi ba na butu. Kevin, on va longa to beta longa papa. Comme na zemi wana. Nde komba ndo iba tenga kizuwa. Na zumwa na ngai. Pasteur. Na boy. Ozoluka libala na moi. Libala te. Deja babangisa yo na butu na bondoki. Koko bilali wana nzungwa turo ekolamba mamutu na ye ndefu kota na kati ya nzungu wana. beta longa ye. Kevin, on va longa te pour na moi sino Au moins des jours, on a bon, on a bar, on a jamais na kanzara milani pour la sala jour. Zuwa butu ebimiti na moi. Non, les gens ont droit à la sauter. Ya soko mwana za kimwana yote. Mama limbisanga bando botanga tokanga mabota. Abiki eka paza yanga moko. Bando botanga tokanga ki maboto bota lisote atika kanga moko polinga nga mingi. Kesikipi na mutema. Mais mutu oyo lingi alinga ko mingi yo lingi ete. Non, le banyo so no ba nga bisenga so lo bino. Lo banyo so Kevin. Lo banyo so kufa te bakosa kabino kufa te. Nzamba zali lo bo dévoiler boy. Olobi pe lobi oti pe nzambo lobi na yeke olingo tika. Pasteur aza awa. Uza mwana nga moko. Non, na kabo libala na papa. Nakota kati na chako mutema moko moto ko banga si papa te. Bobu na haya nyonso. Après c'est maman na ko cho. Okuma solantaba akokaso soneza binga o kabwana mama limbisanga. Kesikipi yo lingeni na basi ya omibaya katandako. Nadi mama ko mamosi na nami ba liko ba photo ba la des femmes. Oh! C'est Renate. Je crois au Zaki important to yeba mwana. Bomoni pourquoi na bisara bino botsa prière makasi na ndako. Ko makamba boye ezala ko. Kevin bimana ngaye. Na tipi na kala. Siko na bimana lisote. Siko na mama no te Kevin ata yo moko longola mama no bilamba na butu ata yo moko Kevin. Ezala bilomo ya spirituel. Nzambe lokola lakisi biso soki aofunga motema na ye azala sincere. Pasteur na famille de motema na aokota na prière tobondela nzambe tout ça asa ba prière ba répétence ba jeûne de prière et nzambe ba akota na église pasteur soki esengi nini pasteur soki esengi nini Renate tokosala boni tokasike banango bazwakaki ndoki bango bato balukaka yango ezaka likambo kaka ke tobondela oyo ezaka tobondela nzambe alongola ye yango toboyi te tobondela yo kasiki ndoki mutu mutalinga ake kozwango na makasi sokona makambo oyo azoloba
aloba nanga osepela nango oyo azobimisa munoko ne wana ata yo moko ya ye aza mwana yo totumba mwana ya nanga te oyo na sa Kevin anya regrette siko totumba ye te basambela mpona ye nyonso wana so basambeli mpona ye si nyonso wana awayebane so eloko te eza ndoto kindoki eza ndoto ezala bongo elenge na bayokaka ya pamba ndoto ya eza ndoto kasi mpo eza ndoto alamuka abika voilà pourquoi c'est la ténèbre na litomba te tala lelo oyo ndenge odétruit famille na bino. Pourquoi? Parce que au côté na alliance à quartier yango wana ba mama il faut faire très attention mapango bozo kota ko futela papa na ngai papa ba quartier bozo kota eza ba quartier musu bazana ba contrat na bango ba sala ba parti na bango ba sala so yo ye okoti na kata alliance wana mabe na ngana sadika pona pekisa ke kokota utala bandako bato te sina pesa ke kokota utala mapango bato papa mais makambo nyonso yete yango eza na so yete Kevin atabena bakufa betanga na Kevin akabeta mama lekine biloko mwasi na problème ya mwana bika kapoza mwana délivrance kokota tosala boni Renate aza kaka mwana aza yo mto bokoli yete Renate yo mto bokoli yete ndoto alala la muka Kevin la muka pongesi maintenant c'est na bino fubu bina kongo to bima parce que na za mafango na ngembele na butu yo kaya petit kaka loba ya mafango na ngembele na kanisa ngeso na mapango 4 eza mapango nte ya ndoto ne wala muka zongo lisute ezala te bakosi ngai na pesi makili besi to ba classe na bise be na komi bakosi na mapango na ngai ke ko batumi ba mo kanisa bondoki za ka ke no so ndeko na yo même na niveau à classe bana musu ba okende sacrifice ezala ba professeur musu bana misala mabe ba ele musu misala mabe mama to bondo na nzambe alors comme ça ta camarade na mali ko na na ndo ole donc ndoto zo boya ko fo boya zo boya so na vandi moi atana lalika minute mukie bona kit moi avant na zaki mona bilonga bat bazo boma parce que na ko yo benda kate na bango to mona bilonga bato na bango bazaki ukanga boya na ti ko mo témoin na zaki osambela na yebisi pe pasteur tokoti pe na prière wana yebisinga na senga nzambe la tsaka bilonga bato wana nako mona koko mwasi na koko mbala bato nga na zwi na ndako noko linga na bongisa bango bakelo kosengo ngai baza wapi na bango bato benge na koko mwasi na mbala benge na bango Go for it. bino bokoma na bantene ata na bengi bino te bosi bomonaki nga na deuxième monde bokoma deja na bantene ata na bengi bino te bokoyeba deja na deuxième monde na bengi bino nga nasalaki mabe lokola nongole bino na mboka na bengaki bino awa te na tiomi nga naza niongo na bino natuni yo noko mama na nga kota na mabele aka na nyongo na yo natuni aza na nyongo na yo nga aka na nyongo na yo nasalaki mabe lokola benga bino boya kofanda awa boya kobloke nga boya kosubelela nga makambo na nga nyonso ya kobeba bino na buto eloko nini bakosenga mwana ngai eloko nini bakoma otie molunge bino bokola kobimela mwana nga na nzoto bokola kosengi apesa bino nga natuni bino boyebisa nga lelo oyo azomona nga soso nani soki yomona mwasi omona nga soso oyo amona nga dendi nayebi te boyebisa nga bomona nga nani oyo bino bozokanda nga bokata lipeka nanga bokata lokolo na nga botiango na soso na bino nakoyoka mutu te nakoyoka bino te nana na nyongo na yo te tuna ye mwana eske ngai oyo koko yanga na leli usala ye mwana donc wamayele te bino bino boye awa nga na osalisa bino nazolia na mbongo na nga nazoboko na bino nazolika na bongisa bino me mutu mne momoni bosala mabeka ngai oyo ya solo nyoka za mbuka kena lobi bino na mutu so bino bolali bozwaka avion na bino po bobendaka mwana nga bokenda ye na tuni nazomona bino na moi bozala eloko te na butu bokoma bato minene nakita mpona nini ngai bokoka nga te oyoki nga bokoka ngai te bokoka nga te bisala
bisa makamna nga. Usanga na yo. Namenga mpobo ya kufanda awo. Ngala zanga boite. Makamna nga za ko evoluer. Bana bino boye mwasa bado ko sumela makamna nga ko pese makamna nga. Boni boyeko. Nga musuni na nga bololo bakina na nga bololo. Boko kangaite. Omaninga ndoko sobo sana batu bino bolia bosenga. Ngaite. Oza ndaku na nga na fanti bino. Eza siège na ba dokite. Boniko. Yama batu nyo batu na ngo li coche, no bomba batu. Bato oli ya bomba ba ona sime no ko tanga siti kana yo. Ngate miku, ngaite. Na mwasi no matoni ngaite. Somo zana kisososona na kindoki. Ngana seke re na longo bino na boka. Njoka na boka basa yeba bino. Mwana za mwana mke oyo. Mwana bino so senga musumi na yake pesa mama na yi. Ozawana bozo si pa bilomiti. Mais moi na bête bino mona ni. Encore ça pas soigné. Ba traumatiser les gars moi na la te mutu moy. Bino boya ka opine na kai. Nzambi. Wa ka opine na kai. Nazangi iluba. Koko. Azabu tetela tatala azabu tetela boyoki. Tabu ni famille. Boko lia ete tatala azabu tetela. Oki. Tatala azabu tetela. Boko lia ete. Nafua njaki na kana muka. Ya kana kitasa. Bila kuluba te. Muni ndangi na sambu. Tala ningi ba sambu singai. Muni ngai. Nzamba ye. Ngai muluki. Na ye kusumbela. Isika pisina za kusala bundumba na ye. Ngana zalaki. Isika tindaki kukamata baninga mabe. Babe tile filunga. Ngama ntoni mapuleni na zalaki. Okay. Ça va? Nayebi ke nga nazozonga na ngai mboka mosala nayelaki esi esili nayebi baceremonie oyo nasali mwana deja mipepe wana nyonso ya mabe esi ekei ekozonga lisusu te mais baceremonie oyo nasali na kati ya lupango oyo na nsima na ngai bokoyoka makambo ebima eloko nazosenga nalingi te bino bovanda su na kati ya lupango oyo. Il faut que vous ayez bonjour mes enfants, ça va? Ça va bien. Ok. Bon, bah, noko nanga azarana. Nazo expliquer bana. Parce que la noko nenga côté li. Parce que la noko côté. Noko. Nenga za mwana zolo baboué. Sikoyo. Nenga yozo kende boy. Mwana kimye côté. Kimye bende côté. Kimye oyoka suse lo côté. Bolo makaka ko kende. Abebsa maman. Mais maman depuis moi elle ça na ebisa ki obengi nanga ede ma tout monde avant na kene obengi ede non non ça c'est pas nagi abebisa moi c'est nanga asimba itusuka simba kai ngana na nazotonga yo na koloba te yo nazotonga na kubeta na koloba te nazotonga yo ngaza mobiki yo kasi nazoloba maka nazotonga nde yo mais bon tu na kotonga fona ta voix basse na koloba ngo pesa nga sapato oyo nakende nango po nzela zelo kuna na mboka sapato noko yayo déjà tosombaki baquette na babote parce que bino kuna zamba il faut za na babote et puis ba sacha sukali na yo voilà na ba mungwa okokena ngo ba makasu mais bicarbonate na nyonso sali mbota na ngai na minute ondeme nazaki mwasi ya kolela mwasi ya pinzoli na so lela noko mais ozongisi susu na bomika moto na funda pana na salini na salaki na expliquer noko na salaki nini makamso za kobomba na bombika noko va changer au costume oui bon il faut tika là na tina ya oasi pesa na yo bon il y a la taka bon biso pas ba coutumier to misala mingi maputa na ba jeep tu sais ça na ba jeep banda kasi na zoya na bongisaki yo kutosengi yo me oyo nasombaki mpo na yo ya kitoko mpo na negosaki na exotique biso na biso garçon de charme 6 mpo na loko ndenge abikisi ngai mwakoli na yo ye na lambert de paris na kandakanda wana na kwat agence moka bien tokotie loko lelo 3 jours après ozwi nazoya
merci à toi. Tende d'aller zonge lolendo. Et bakisa ngai moko nazali. Nazali noko na bino batinda nga. Nani mosusu. Naza na droit soki naki likambo ata bobimi awa place nyonso bokozala soki likambo oyo elekeli bino obeni ngai. Soki ezalaka nde boye soki nde eza boye mama mwana omoni Renate fo kobatelaka bana bamisu baza so bamoni azwi mwana na kindoki ayine mwana okoyine mpo na nini zwa mona memene beglise ezala forte na bapriere parce que mwana kokende te ke o mama na yo opesanga kindoki ye papa na yo opesanga kindoki akosala yango bongo te ezaka bato mitema mabe tozala bakoka na bakartier na bafamille asepeli na mwana o te alingaka leseka eloko moko mabe mpo nini aluka moya kokota na ndako na yo moya kozwaka bato na kati moya kodétruire bino est-ce que mwana ozwaka kindoki ndenge nini mpo na nini mpo biso baparent toza makasi te na priere loko toza makasi te na priere yango mona soko moni oyo ndoki ngai mitunaka est-ce que nzambe oyo asalaki ngai mpo nazala ndoki ayebi kolongola kindoki te ayebi kopesa makasi te ke moto abimisa kindoki na kati ya moto yo kaka ndenge ozala soki otosaka nzambe otangolaka na kimia atoza paster te ndoki akotosa yo mpe ndoki ekobima na kati ya nzota moto so osala priere tokositoa lelo kakosala te soki bapesi mwana kindoki mwana azwi kindoki ntango ezali ke boyebango seke nzambe nde alingi bino zwa mwana na kote na bapriere bokota bapriere botelemelango nde baosala mwana badelivrance mwana abiki eza teke tozwa bana mwana azala kindoko ozwi okebwake na balabala oyini ye olinga pusa pembe bongo sikoyo atobwaki ye wapi yo kaka moto aza makila na ye akolanda kaka ndoki azouta awa azokende poto azota poto azoya awa bongo sobwaki kaka na nini na kalamu awa po aya kozongi na kati ya ndako nde eza problème ekomisa kimutema mabe ndoki awa itali tukevini kwa alongolanga pe bilama na butu banzimi andimi na yo abina linga pela comme la deuxième femme maman yo bazali so na losano ndenge bazali bamisu bazana balala na bamama na bango babima na bamama na bango na ndenge ya butu bazali omwana moi bazomona opamba arespecta kote asimba mama ne na nzoto abondisa mama na ye yo lobiki na lambe ki biloko na pasta bima kolamba biloko za te kwa mela kati na poto pasta bima mukaya opesa ki fute o bakwanga te kwa mela kati baza na retraite amna ata kwa kere c'est tellement kilo la libumu c'est moi kwa kere faut que manga someka ka mini c'est ata kwa kere c'est ata moi kwa na somba kitenga someka ka mini kia pa bana ba basi na bimile no ke tiki bila somele kwa kere na ndisa mama wana na ete aza mwana wana shwate tato koko bilali wa matoi milai yo likoshi oyo nana lingana ngai ete moko akozwa penda yongo bakulu na obako kokata ta nambo ya lele ya likoshi ebima wana te bale baboma ya bakateni poso bakati okufa babomi ekambala mo akufi bana bato be bapembe kimoko tata oyo tina lekaka na monaka ye mutata mbatami makana bana mike tata mbatele makana bana mike wana ngelo bani kamarade ka bana mike bana bato mike mona mto moni bino boko tumbama sibo wanga na kati na bengo mantsomi ochaka muno makasi awati kito yebi likamate bino boye balabala mobimba donc bino secret na bino kaka musuni donc ndenge ba pasteur ba gagnera arme l'église bino ba boye ko gagner arme na bino na Kinshasa ya solo wana kasi yo lo bima kasi na balabala te omona nzete ningi basoze la bino bana boni yo bebisi noko ozoka suka lokate nzoka ne yo memaka avion ya SN na butu donc ozoko kotisa ba passager ozoko kotisa bana ya batu yo peski donc na ba jam fia batu yo mona moto mo bola on eloko moko te mais na monde yango so moni poto pona ne zo mema mino lokola liso pays de merveille zo nyoko la bino ko ki ndoki yango boy bobi ko ko samba libanda kuna bino moko ba boti ya bana na bazoze ngana ko bomba bino te bako tia bino moto boko tumbama nako pesa o tikete tango yo memaka vieux ya SN osanga nga tike sio mona poto kaka ndenge yo memaka SN ndenge yo bibimilele awa ndenge ozwa posa nguba no ke kuna nanga tike ko pesa o te kwa ko subela na mo subela makambo bino ni sala no wela ko so fene ngai bo réussir olingi susuni. Parce que nous avons déjà ma cambone vision, votre combien ça va. Pourquoi vous avez ça?
nazali mpe na kilo mwa so tosoli ne kasi kilo na bango baza kotia bazali kotia mwana ngai ya mokebo ozomona lokola soki eloko nini bokende kolia ye donc ozomona lokola crème ko omela makila na ye bobima libanda bobima bakiti na ngai bobima libanda bokende kosama na bebi bana karton bakota tala babenga bango bakota bobima oke wapi zonga munoko ezake mwana sengi bino dendo ya pamba nzoka nayo kosa mwana dendo eza combien dendo eza combien donc mwana donc yo mexi mwana musuli na moi na buto yo ozwi avion ya kosenga ya bima bana batetela te ngai tata na ngai ye ayebi ekola akoka ngai te bosuki na mosala mloki ndoki donc bolesa bosuki benga bato akarte bakozwa bango bana bato ya bamike ya babebe bosuki opesi bango kindoki mwana obanda botama na lupango oyo ayebi matadi te ayebi bomba te mwana ayebi ata kasangulu te me mwana ndenge nyekela kobetela mama nyonso bakolamusa ye na butu na pongi mwana nemi alobi tokotaki bomba benga bato akarte bakozwa bango benga bango atumba bango moto mwana bato ya mokie ayeba kikonka ayeba lwila nzoka nde bozomema ye na butu Maman. Caché. Bolimbisa ngai. Nani? Ondela na église. Nazotungela liboso na bino na kotungela mpe liboso pasteur. Nasali na be mingi. Nazalaka ndoki. Mimi boyeboy wana wangu apesa kindoki banda na libele. Na buto za moso kitoko, na kosa komona na buto za Irene. Nini? Irene. Shenga mutana Kuponi ya mondoko ya kokoluka Irene. Yote frisha. Obi nini? Mutana frena fashion na yeye. Tiens. Osali nini? Na frena yo bakateza la kandengo zali. Mama. Yanga na komisa yo cheval la bisa. Non, maman. Dola. Komisa ma cheval. On est dans la radio, passi. Peut-être que tu devais la toza la kananyo. Voyage la toza la kayakenda que toza la kananyo. Na pesi ba ne bele kindoki na quartier. Mama na ngai. Na tubu la pona pika bombe mangane église. Nzato memote, okufa ite, okufa wana. To komema ote okufa wana. Na baby selera la quartier. Malamu, okende pa ite. Muto amemo pa ya ate. Yo frena ngai. Et pour le moment, on a courage, nous sommes. Nous avons pas mal. On s'est fait. Tu as fait ce qu'on veut. Yo, on a bloqué. Donc, il y a fait un autre thing. Quand on a sorti de oyo, donc, attends que tu sois d'achange. Moi, quand on a monté, on doit y aller. On fait un ngai, on quand on a un ngai. Donc, on a besoin de temps. On doit déjà n'avoir acheté un ngai à sali. Si nous avons ça, on est bien à Mbongo, on est bien à côté du restaurant, on est na lié sur le shawarma, sur le nini, na commandé ma fille, ma belle, président, mais tu vas pas ça le coup na carte. Nous sommes là, nous te faisons. Aïe. Fâché. Mon idée ça bouge. Yo kana bisa yo. Fâché. Isa sérieux. Omoni. Bona le bisa sérieux. Madame, omoni moi oye abando ça ba sérieux. Mama akanga mdine mutambo. Donc on a bunadele. Maman est-ce qu'elle est en puissance? Yo kana fâché. Pardon. Il faut te sauver mère. Il faut sauver ni. En coupant ça quand on met pas la tête. En tant femelle. Oh fâche oui. Yo kati. Oui non qui bouge. Donc yo azal quoi qui bouge. Ça. On est ma fille ma mère. Dala. Nabia. Dala. Il faut me voir quand aille. Ah, Bino, papa, Bino, la mère, la biso, après ça, on va Ndoki,
mon mio azalaka kosona na ye donc après ça moi ane kindoki hein yo fâché voilà. Fâché le talisa banchongo temitenga mikuto waza ah zela te yo Fâché. Mona mabanga omoni yo ofome fâché obenga te nous pouvons nous pas bénéficier tous autres la député mais biso to ndoki ah bon ni boyko oh nandeni oh nandeni yo yamba no omona ngote yamba no omona ngote on va ça député te yo pour nous en nchongo ah bon ni boy oh mais c'est quoi on a regardé des solutions hier oui oh on va faire là oh terrain donc l'église besoin pasteur assemblée là yo assemblée là nga to kaloma nada cheval kidi cheval kidi cheval zelo yo yamo ça rappelle moi cité yamo ça na moi cité ah fiye mo sila wani na chubi mbele mamo allo bat mama to yo to église o kango na ngai na ok pas été ok pas été Ah, merci pour la patience. Ok. Voilà un message moko mabe ona nga na juna buto de lopo na famille na bino. Donc ça na réalité mo ezoleka ya malamu te na famille na bino. Oui parce que ya mo minga awa. Boni maman. Les jours où tu as menacé à niveau moko impossible. Maman outi voyage ba escroquer biloko nyonso na voyage. Quoi? Avec un mabo pamba pasteur. Et puis rêve on a avec aux en avec ebisao avant. Na comme ko mona koko mbali na koko mwati ko mantoni. Na ko bili na comme mona bango boy en live. Amona salon mona lali botono na roulam kabo. Non mon babilo ko zo bimilanga na salon. En tout cas pasteur. Au moins na solo kana yo na bicho il faut ça très attention. Bitumbeza kotelema surtout na lopango bovandi et précisément na kati ndako na bino une quartier au bozawana avenue bovandi wana ils ont la réalité moko bien te soko kona bino tika misala mabete nzamba obomaye bino kama mama bino ko bomba te loba na mama boy pasenza alobi boy na ya kuna na ndako biloko nyonso ya yebungi zamba ozongisela ye. La Bible dit la gloire de la deuxième maison dépassera la gloire de la première maison. C'est-à-dire makambo amonaki ya muke onzamba osale oleka. Mais bokanga na nzambe surtout ndako na bino wana. Bokanga na nzambe. Nzamba otelema. À part ça, oloti suni n'expliquer nga ya suka na simba qui ambienté na message de pesa mai. Et suka na yo mona elo mo bimeli nga na gana na salilo mo bimeli nga bo. Parce que heureusement na zaki na Bible. Nazoko quand même pas ko prier. Na komi ko ganga kana zo ganga voix nazo ko kate pasteur. Écoutez, la Bible dit la mort, la vie sont au pouvoir de la langue. Les hommes qu'on a proverbe. Et la parole de Dieu est dans la puissance mususu. Nous avons appelé ça autorité et pouvoir. So moni makambo ndenge wana banda ko déclarer na kombo na Yesu. Et okima musika na. Koko na bino soki ngai te ma sœur et ndenge na minute aza na prison. Oui. Balinga bakangisa makambo sa na quartier na bino. Mais ngam na kalima ki famille wana na biza maman za spirituel to ki nango na bandenge ba l'état te et l'état iba bondo kité. Mais na quartier wana ceux qui battu na miso mona matoya oyoka ndé na kanisi na seli le tonda ka muta koza matin l'église. Mais comme on dit l'ignorance tue, l'ignorance est au bon moment belé et ça passe à la bonne grâce. Na bino ba boyibi Yesu bo panza sangwana partout que Yesu aza na bomo et Yesu aza pour nombi qui ça va amo les a perdu. Les ténèbres ne régneront pas toujours.
pesa message wana epa mama nzambe aozongisela ye nyonso po ya bombisi e ya suka naosala effort nazo compléter na mbongo ya garantie oyo oza na ndambo nga na obakisela bino ndambo oza bato oyo na masere mofukama te. La gloire est en patata. La Bible dit tout genou fléchisse et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Mabolongo fukama pona frère Jérès Nzaoute. Mabolongo kufukama pona nzamba lola azwa lokumu. Tout le monde est Bozokamu. Bokamu Seigneur. Maman. Bokamu te. Na makambo toyoki ntango nga nayebisaka nalandisaka bino nzela nzambe ezalaka ngai te ezalaka nzambe nde moto anodirige nga eyaka mpe molimo mosanto ezodirige yo ozomona makambo elekaka bamikolo okuna elekaka tala eloko bana na bayaki kokreye oyo ekomaki koswana bakoseli bino makambo ta makambo bakreyaki baninga badisira bino. Donc alingaka pesa mwana nga shoko donc ti bitumba nyonso yo lalaka bato balandaka yo mwana mo tala na mutu lokola ye obi kati na ngata on azotuna yebi Jésus azo distraire ngai ya mona te ya kai na santaka quelque chose mais moi na lobeloko ezalaki te parce que na mona kité Zamba pambola pastor. Tela mona na TV mama na tune kutuka mukenda mankanga mo. Kasi a préparer ki amona butu. Nenga préparer ki amona butu. Sono na l'église bon mama bon mtumba nzima Yesu. Atata na bikolo na bilala pa usaka église wa. Ko bilali yeo mtumba combattre église chaque jour ko bilali. Yefe mutaka abundisa bango. Yango na mona kabiko swana omona ndako na ndako koswana ndako les seuls bateaux balinga koswana te yo mutu ngo memana na distraction na bango o memani oke oswani mama molimo satana nde côté na ngai mais nzamba okima wa épargner biso na mabeo nyonso eleki non ndima te mona na kitoko nde mwana camarade na wana ndoki mama donc soka pesingaka bon moi kaso na ngali ekwe donc so ekwe bon na loko takana wani ole belo kwena mabele so mo muka zulanda ngana bitumba to bunda kaka pona nini mikaka ne na loko takana ya makamba kayo ebike yo penza wana vision nzambe otikalo sepela na etenga puti na kotela kotole nzuka yo da masona opposé nazoloba nanga maloba ndenge nazoloba kaka donc yemo donc ngai nazoyeba na ngai te kazandoki yango yeba zomema na ngai omoni ndo olo banema kama nzambe yoke inobo yoke no pants mama chaque jour yena ki dit la bundaka chaque ndo ki mama elo ba wela toyeba so estimite na butu ba yo bundela mais so chaque jour omoni notre fona ya kai fona ya katana bazo yokanga butu na moi bazo distraire batu bazo bunda alika mpino pe bokota wana omona ka yo na yebo yo koko osangana na prise ka camarade no allez tant que vous t'abonner bitumba omo ba confirmer ndenge yaka nzamba simba mutema mo penza balanda nzela mais soki ba bomoni motema te basoke na faire ngo liboso na bango nzamba taki nzela mibale atie molili ténèbre na lumière yo koni wapi soki ya koni na molili na ténèbre kene na ténèbre basi oyo biso tozomona na se ya mwana balozala mbula na mbula mais tant que na lola tozaka na bisengo na tango nyonso tozaka na kembo nyonso ya mwana nzamba pona nzela mibale atie nzela mibale na mokili oyo lini nzela nini so bayelekela ke affaire mama abisalakisa biso nzela malamu amen naza fier vraiment na ozo mama malamu ekosala nzambe ata babandeli mokili nga penza suwe na yezala ozaka mama amen ozaki mama moko digne amen nzambe merci pour bimisi bandoki nzambe merci pour obimisi banguna na biso nzambe yo oza nzambe likolo na se mpe na se na moi eza ya yo na kombo na yo jésus christ
mabolongo nyonso efukamaka minoko nyonso etatolaka yo ezala ya ndoki ezala ya rose christiere mabolongo nyonso efukamaka minoko nyonso etatolaka yo oza nzambe okotikala nzambe yo bongami te okotikala kobongwama te na nkombo na jésus christ halleluya. Pasteur nzambe ezomona kala jour nayebi ke oza na envie sur kozona bato na ndako na bango te mais pasteur oyambona na église donc jolekelanga mwana onga na boti mwana alakisa mama nzela nzambe donc mama obiakamba ndako me mwana moto azomema ngai nzambe apambola merci mama nga na change okombo nakomba kobenga yo Esther merci mama oyo kosunga libota nakoboya te bebi osali ya monene po soki ozalaki mwana oyo andimaki kopesa ngai me lelo nga naza na se ya mabele nakota lilita mwana nanga natikona nani mama yango nalobi mama mbongo esilaka te ozwaka ntambe ya kopesa nzambe mwa 2 secondes ka ya priere yo kotokela 2 secondes journée mobimba mama wanikende mobimba nakoboya te olie kuti ya yawa abia koya mokolo soki ndako oyo alongi akomisango serile na ye aya kozwa na yango ndako ngo mpe tozobima mbongo garanti mesisi na ye te alobi akopesa biso mbongo garanti mais tokende église basala priere ya délivrance naboya te bibi naboya te nga mama $5 ekomi $5,000 ekomi $5,000. Merci maman. Merci Nzambi. Nzambi protéger maman nangai. Maman ebaki yo te Seigneur. Asandimi koyamba yo apotami esika na motema na yo Nzambe. Yokela maman nanga mawa kotala te mabe na ye. Pardonne biso na mabe na biso nyonso. Yamba biso na bolimbisi na biso na motema mobimba. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Amen. Tata Bilal. Nalembi. Nalembi kibandakala. Nalubaki na yo. Yonke tetileki. Nani? Ngako tunaza kulembisa singa. Na ndimisi kwa yo batu balubaki ndoki ya mwasi mtu ile kaka makasi. Tala ndegi to sambu tukumiko yungana na balabala prasi ya kulali santu. Alolo ngara kama tinde sijo. Ngala lembi. Na sali musalo yo. Ipesi di futite. Ngala boni lukura. Sakukani la biso na balabala yo. Lugu ni ya kubange sawa. Na yebisi yo. Ngana lembi na ngai. Tuzo avion awa tukende tufade paka igeti kamanzi. Unako? Fande pa igeti kamanzi. Soki pa mbuyi biso. Kemba mo pa Brigitte Kamanzi. Ngai se na lembi na ngai. Lembi. Na kuluka pasteur. Kaka pune makambo mikemike yo za ko kazi yangu ala teteka yo yangu tukumikula na balabala. Na lembi. Oyoke machoni ngai na Monique na butu tuzana mboko mena mo yilokote. Ndagira za yao na lembi la kai. Ngakolo na yuki pasteur wana. Na ndimi na kuma pa ya pasteur. Na libere ngai na lungo la buzoba oyo. Pamba tena moyi na tali pofu. Oza kuwanga report. Tata tika kaka. Boy yo mo kumtu banda ngata ngana utake pala biso zala nandoki te. Tamu bali nga yondu yo la kisaki ngai. Eba ngulele la kisi. Monyo lembi sake ngapi na lembi nanga. Ngande na silisa. Tulo yokutu na lubaki chance kaka biso yo tu soigner. Po ndenge bandaki kaka ko insiste pesa no la BBC original. Lukula na buya kilukula na yeba ki musala mpe awa to fandi awa wapi eloko wapi ndako me na butu na bagal de col yo poisina nga mama president Zakumona bana misala talebe lubaka malembe tozana balabala tuzabando bonga tazere tango bakuyukango bakubuma biso phambra mabanga awa batu bakuyeba biso kuna oyinani tika kubangisa ngai ngalelo nakuluka pastor wano yakoti balabala aliberenga kinga kikutu nano longo teto kumikubanga boy bonga kulu Bilal Atika kaka la ndanga yiso kutukulali la. Sina balikolo. Nakutenda. Lupende to lupe. Tokei yo moto lukata. Yo kuna to kutoka miyendo kubali.
deja ndenge tokosukela na likambo oyo aza na posa ya komona lokola yo naactive kondima na ngai na lolenge na yo nzima natelema nanu na boboto na yo oyango nde captive attention na ngai ye olukaki nga na zamba omemi nga liboso ya Dawidi Zambe na boboto nkolo kumisalama Yawe Bachère de poulet esalanga tono oyo omoni ke nzamba zaka nzamba histoire donc azali na voix moko kati na ye nzamba pesa na ye don mais donc ngo eza étouffé pour nous il y avait des mauvais esprits omoni lelo topesa nzambe ya alliance merci nzambe ya apôtre Odo Mafuta abelisa na mwasi na ye mama Dodo Mafuta moni ba prière na bango encadrement na bango yango esali biso lelo mutu amen ma eloko nga na ngana sabino bandeko na ngai botala esika to uti eza musika makasi toti na molili na mozindo na kati ya kokangama soki nzambe akangoli biso lelo tokomi pe bato eloko akopesa eloko la merci ezate lelo tokomi pe bato donc il faut topesa nzambe merci mama pe à son nom poza mama aboti biso mais alingaki biso te vraiment makabo mama sali biso fala zalata mama kulutu fala zalata mama leki mais mama o boti bana na yo opimeli bango chance okangi bango okomisi o mususu kizengi oza mama parce que enga tobosamaka nyonso omonika nde bible elobaka moto oyo ayepa nzambe esika komi nouvelle créature ndenge balobaka donc wana nyonso oyo eleka mamu nyonso to akala mpe kobosana parce que tozwaka bato nakosi fashe po omoni koyapa nzambe bo eza facile te so nzambe moko abengi yo te tanga nde tozali na vie ya désordre na désordre oyo liboto ezalai nango mpo lelo tokóma oyo tokómi lelo ezaka nzambe so ye te eza nango na moto mosusu te alors so tozwika balebase tozongisa oso na mituna biso eza lokola tokóma bangulu tobimi deja na potopoto tozonga so na potopoto donc nga na nga nasenga mino bino boya bandeko na nga mibali kaka mibali na botama na bango nga nde nga nayebisa bino so moye voneza estce tokoteka lopango te toteka pena lopango kamisa motu na motu ayeba ndenge osambaka na ye mpo nga vraimen kovanda kaka na lopango kolala kaka na lopango na ndenge kaka na modele nazalaki bato bayebai nga nazalaki epuis navanda kaka na lopango ngana okovanda te epuis nasolai na paster Alpha Mayudi papa na Gloria Mayudi mobala Bibishi Mayudi nasolai na ye ayebisinga non vandisa bandeko na mibali baza bandeko boya banoko ya bana ngai yango mpena nosola na aussi bien parce que biso comme nouvelle créature et maintenant auto changer peu comme en sous physique parce que on n'a rien du tout surtout que moi je pense que le point nous a mené c'est de te qui en gros idée langue ezala to sombi parcelle moko auto kosa lisusu ki ba locataire boye au mois fin du mois wana ça va bien après le reste est mbongo to partager notre moto à location CDP voilà wana mais moni na remarquer le moko mutu na vie et c'est kaka assez confier dans nzambe dès que on passe dans parce que ceux qui se confient qui nzambe ata maman na biso azaki sorcière ndenge azaki wana alinga ko kabiso te alinga biso ba vie na biso te donc tozaki comment dirais-je diriger tozalaki ba gâcher vie na biso pour nini parce que tozana nzambe te tozaki na nzambe te et puis maman ebe ki tozana ba étoile bota eba na mo bazana étoile nzambe o nzamba takati na bango yango abebisaki ba vie na biso nous oui combien maman si ça li bota ni mona ngomia talaka est-ce que vous pouvez imaginer que nous avons oncle tozana maman lekite toana maman toana ni cousin ni cousine wana Bible eloba si quelqu'un est à Christ il est devenu nouvelle créature makambo nyonso ya kala eleki makambo nyonso sikoyo ngai ya parti lelo bobenganga su eyenga te benganga su eyenga te
obenganga gb frère gb gelo botete ezaka eyenga botete gelo nalongoli sikoyo eyengana natika gelo botete gb obenganga gb zoka moto azalaka kartushe ya nzambe na bomoi soki olingi osala moto bolamu olekaka na nzela ya moto okaneli bamingi bolamu yango poni mowumbu na yo na miso yako ndima yango topesi yo melesi yawe na bibele yawe sanzolama yawe na boboto kolokumisama Yahweh, alingaki biso ya momoni asala ike mama meme na bakapasite ya bakindokile akopiolia biso Samba lola e Mon cœur se réjouit. Oui. Tata tuyeli wana ti. Tuyeli wana ti papa pardon. Tuyeli na biso wana ti. Tuyende pa ina yo. Tusenga pardon. Pambate. Osadi musadi na nzambe. Oyo nyonso tosala ki ya mapi. Ubebisa na bana bala. Nyonso tosala ki atana ndako ya mwana na biso kuna yangwana tusengi bulende. Mama si lelo tosala kaki orgueil na yo. Tata oyo nde naza kuyebisa eza nini te oza kufukama soki ye moko alobi kufukama bongo parado ilakisaka nini ufukami utie boye ezali parado tata oza komona ngai nga bato navalaka nanga mpa na biso nga nazalaka ndokte tala moto alakisaka misala mabe oyo ntango abalinga bana moko mama lobizwa ye nazalaki mpe mwana moke nayebaki mokambo te bala moko tata ntango azwinga nayebuwe tata pesinga dendo wana nga mpe nakumaki mtu nyonso kaka na dendo yango nga mpe ntango namonike bato nyonso nza kopesa bango kala badendo yango nalobi nga nakolia lisusu dendo te nakoma kolia ata Thompson yango balobaki na banda kuyamba yesu. Oh Seigneur notre Dieu, papa oyebi combien de vie à bateau bébé ici na kati ya quartier. Combien de personnes ont le vie na bango ba foi na bango e panzani bondoke koti na famille batou à cause de vous. Vous azalaki te wana kutata nzambi likula za kumona biso kaka mibale tulu yaki. Vous à moi lingo la sabina mibale. Alinga leza bino na français za vous. Lelo boye osenga bolini si. Olembe sabiso papa. Yebi peto beta ki yo penza makasi. Ata biso to tiaki yo mena ngaji soto ngani. Ngana mona kinga na kukaji tena yebisa ki mubali na ngana lokuza ba buza mibali kende kubeta yango na beta ki. Pastel lembe sangai. Soko moni garso yo abaluka ke na mwasi na yo. Izala ke yete ngai nde muntu na banda kumeka yo na bimaki na mwasi na yo. No, na ataki ngile. Papa. Yo obe makle ya ka to senga pa. Yo muto la telonga remi ya bwana na lobi bomba tata komi kusilika bomba. Na bomba ni nga moto ni ko fomula na chance na ngai. Beaucoup sana. Donc famille quartier mobimba o e baby ba leader zaki ne bino mibale na bino bientôt e bani bien. Bo bundi sanga mingi. Nzamba permettre tata nenga beta ki yo pesa. Nga ndanga mulimo za kulembe. Yo banda le pesa ba dendo tsikoyo kutinda kakoya kayi paye pastor. Dikangala ye kufunga. Ngalo wala ngana ngabe. Papa, ondimi koyamba Yesu na vie na yo. Yango ana na ye paye yo. Mama ondimi koyamba Yesu. Papa ndibana kana tanda. Parce que ondimi koyamba Yesu. Nzamba na posa bateau yo bavoué. La Bible dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et moi votre Dieu je vous donnerai du repos. Alinga le komba nzamba obenga bato nyonso baza na mikumba. Ba baza chargé baza na ba problème. Baza na bondoki lokwa bino ba yepa nzambe nzambe akangola bango apesa bango kimia. Ofuka matongo. Yo chesa wa. Tu vois anda wala. Bakuya wiba biso biloko. Obangelo moko te mama. Ah mi bakota. Aya na sase. Osana liboso mama, kozana sima te. Posa wako.
loba kolo Yesu Christ. Kolo Yesu Christ. Loba kolo Yesu Christ. Kolo Yesu Christ. Kobanda lelo. Kobanda lelo. Kindoki na boy. Kindoki na boy. Nana tiki pona libela. Alléluia. Gloire à Jésus. Amen. Yesu ndaza champion. Yesu nda longi. Lokwa Yesu a longi bino. Mutu moko te akosa la réalité na quartier haut. La Bible dit oye kangami na se et kangami likolo. Na kangi ba porte nyonso quartier oyo ya veni. Et loko nyonso kotelema. Écoute, na mopanga ya moto ekata au nom puissant de Jésus. Na déstabiliser monde à ténèbres. Pouvoir nyonso ba pesa bino le monde à ténèbres ba grade, ba couronne bo lata et la déraciner au nom puissant de Jésus. Na découronner bino, na longoli ba grade, na dégrader bino. Pouvoir nyonso bondoki. Obo tambula nango et si la moto etumba ezikisa au nom puissant de Jésus-Christ. Zamba pambola bino. Je crois qu'il faut que dans la prière, beaucoup ça va jeûne et prière. Délivrance c'est un processus. Il faut que les canaux délivrance, beaucoup les canaux baptême. Vous savez oyo, beaucoup témoigner mon ensemble, beaucoup témoigner grandeur de Jésus-Christ et ensemble à cause bino beaucoup de dans royaume à lumière. Désormais, vous êtes sous la ténèbre, beaucoup mis à lumière. Zamba pambola bino. Telema papa, maman telema. Ngali telema bongo yotemsa. Tata tulinga kitubusa. Iloko moko. Tubela mususu ezake. Moni seka tuzala ke pa mama sila ko. Mwana tata. Sila benga ni. Abenga lake biso tuzakula. Uyazwa biso, ayela biso nanda kwa nzambe. Zakumona biso tusanze, biso mungu tusani. Tuyina makolo na biso te. Fala ki yenda yana biso me abinga ni biso. Nde tuzana biso boy tu témoigner te. Siko tukulala nde wapi. OK. Na ndako na ngai ekozala vraiment possible te na madame na kati église tobondela na église l'église aoyamba bino ebokota ba prière ya délivrance nzamba okangola bino ebongo tosala nini na église eza bien mpona ba prière yonde banda kutelemisa ndenge botiki bondoki boye lole yoki mabele yoki soki bokozonga lisusu na vi wana ya kolokaka bana bato cette fois-ci nzamba koboma bino natiki pasteur libela nakomeka lisusu ne dépend pas na bolamu yozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te bolingo eza yo yesu kaboka ukina esobe ya mitema moka usipindoli ya babota mokili ezokisa oza ebale elongola kaboka ukina esobe ya mitema moka usipindoli ya babota mokili ezokisa kasi ngai mokolo nini nakobatela yo
deja tobanda